Mwana mwasi mosusu susu abengi biso, aza na Afrique mais awuta Congo, aza Congolaise. Mwana mwasi wana alobi atanga bakelasi na sisa baclasse ne avant na lupemba, azalaki nango na 23 ans, asi azwaki da mosala moko posé. Yaya, place otala yango, oyebinga femme vertueuse, tosolola. Mosala wana azwaki posé na âge déjà ya 23 ans, bapesaki da motuka na ye moko, voiture oyo na chauffeur ebandaki kozwa ye, emema ye. Donc azalaki responsable ya région wana mobimba na domaine oyo abanda kosala. Bapie ndako, donc azalaki mwana mwasi elenge na ndako na mutuka, voiture oyo edéplaçaka, elongolaki mosala, ememaki na mosala, ememaka ye ntina badistrict ya bakote wana. Ocomprendre, mosala evanda posé. Mais ere abanda kokola, ayebana ye na mwa mobali moko oyo bazalaki na bango kotanga ekole moko, bazwaki exeta. Ye ntango acontinue baétude, mwa mobali wana mosusu ase décidaki avoyage, akende na mboka kaka oyo bakongole mingi bakendaka. Ocomprendre, bakendaka koluka mwa bambongo na bango, bas'en sortir kuna. Place akendaki, ake kovandisa bamakambo na ye. Bon, na otanga kaka mboka yango, Angola. Mwa mobali yango akendaki na Angola, alors ake koluka vie na ye kuna. Ye koto atikala, mosala evanda posé, bazalaki na bakichéri na bango, makambo evanda, mais ekendaki nango mosika te, mpo ezalaki kaka baamour scolaire. Mwa mobali ntango akei na Angola, akeluka mpe vie na ye, mais à un moment donné agarda ye contact, bakóma ye kosolola. Bino boyebi kaka batelefone ekóma, bafacebook, bato bao se retrouver. Alors na makambo wana, ndenge wana, ntango azocontinue, azocontinue na position makasi azalaki nango, eza koévolue et tout. Souci moko mpe akomaki nango ezalaki mpe ke non, ah, ye mpe aya mwasi mpe asala nini, abala kaka ndenge ezalaka. Kaka mokolo mosusu, mwana mobali akendaki Angola, se manifeste, ayebisi abi ti lelo nalingaka kaka nga kote oyo mpe makambo posé naoluka nabala nga nde eza bona vie. Nalobaki kaka ke naobala yo, oyebi ndenge nalela yo, voilà, tu es toujours ma femme quoi, donc yo mpena namonelako kaka ma femme. Ah, mwa mwasi mpe eh, malgré mosala ayaki posé, bacar, bavoiture, balopango, donc ndako ya ye moko, mais azalaki mpe na posa mpe abala mpe mobali oyo aye ya bolingo. Eza te ke oyo bamibali forcé, mpo aona eloko aoluka te. Alors ntango mwa mobali wana apropose, araisonne, ah, baki na bakichéri na bango, baokola ensemble, baquartier moko, c'est pas si grave que ça. Donc andimi proposition wana. Ntango andimi proposition wana, atinda mpe mbongo, basala prédot, makambo tu, bapesa liste, liste ebima, tututu. Ale bu ndenge ezalaka kaka, mobali ale akangi bisaka ye, akangi bisaka te, mais aye na Congo, aye kopesa dot na mwasi na ye, abali mwasi, makambo tu posé, basali badémarche, voilà. Mwasi asi awumelaki déjà mwa bambula, asalaki ata mwa ba 5 ans na mosala na ye wana. Ocomprendre, alors aye kose décider koloba ke voilà, azokata mosala sikoyo, aolanda mobali mpo mobali abengisi ye. Bandeko na ngai, bandeko, mwana mwasi mpe sala badémarche, kende na mosala, loba non, nde eza na naozongisa voiture, naozongisa ndako, nga na bali, faut na voyage, nakende mosala. Baregretter, bapesi mpe mwa décompte final na ye, babi ozalaki mayelo, banda osala makambo yango kitoko, mais likambo te, loko eza makambo ya vie, voyage, kende na mwasi mpe akanga mpe bisaka, azwa avion, ewo akota na Angola. Ntango akomi na Angola bo, mobali aye kozwa ye, mobali aye kozwa ye boye, bakóma na ndako, aocomprendre te, towana na ndako ya bacamarade oyo, towana na ndako ya banani, bakesutuka boye ndako ya bato. Oh, bapesi bango mwa chambre, bakota kuna, ocomprendre te. Sikoyo yo, ndako na biso tokokende mokoni? Garçon oyo akomika o te, ndako awa, place nga navandaka yango, fanda pa bato eh, eh. Mwasi mokolo ndako na mobali na ye balala na chambre na bango kuna mpe bana na bango. Sikoyo bango mpe bapesa bango ka mwa chambrette, bapesa bango mwa chambrette na bango. Mwana mwasi ntango amoni bongo vie akuti nango mobali, vie ya souffrance, vie ya kovanda na ndako ya bato, mokolo ndako alamukaka ntongo, asali misala na ye nyonso, makambo nyonso, yo kosimba te. Soki omeki, yaya, koloba nde koloba. Atuni mobali: "Mais oyebaki position oyo okuta ngai nango na Congo, nga vie ya modèle oyo boye, nga na okoka na nga te, vie nini oyo o te? Soki nayebisaka yo, nandimai te ke no okoya kondima yango. Omoni, nayebi koza kaka mwasi, tokoluka vie, tokobunda biso mibale, kesimba, tokozwa ndako na biso yango. Moye naloba na yo ezalaki te." Mwana mwasi abandi kolela, aperdre mosala na ye, position azalaki nango, makambo nyonso. Oke mpona nini? Libala mboka mopaya, okei, mutu place aza ozoyeba te, mutu yango mpe aloba ne na yo vérité te. Kuna mpe mobali place aza nde okoso, aza na mosala, abonga na vie, makambo nyonso, mosala eza te, loko eza te. Kuna nde faut balamba, bapese ya kolia. Mwana mwasi ntango aye Nayebisi yo, somo kolela. Sikoyo azomituna, nakozonga ndenge nini? Question azomituna yango wana, kozonga ndenge nini mpa na biso? Bayeba ekendaki libala, bamona su nazongi bona boye. Mpo na nini? Mobali moto alokuta ya ntongo midi ti pokwa. Bandeko na biso ya mibali, bandeko ya mibali, so nalobi oyo nalobaka, ozokende kobala mwasi, bala ye na vérité. Surtout bino bato bobima libanda, botika lokuta, eh? Oza no na eloko te, mozokosa. Oza no na mutuka te, voiture te, ozokosa. Oza no na lopango te, ozokosa. Nyonso wana mpo osala nini? Mpo olingaka motu. Ndenge tobanda otanga na bajunior ya bajo f jo f, aodefa pantalon, adefi veste, adefi voiture, adefi bo po ake obala motu. Ntango abali motu, bato na bato bakomi koya koréclamer: opesa pantalon na nga, opesa veste na nga, pesa voiture na nga. Jo f atikali eloko te, mais na mwasi. Sikoyo mwasi acomprendre te, tovivre ndeni? Mibali, botika complexe, botika lokuta, bolobaka ya solo, botika kobebisa bavie ya bato. Mwana mwasi azalaki na choix te, andimaka bavanda bongo, baconflit, koswana, kosala boye, zemi, zemi, bazocontinuer, bazocontinuer. Ndeko na ngai, kobunda kaka, bandeki kobunda. Baconnaissance ya kala kuta ye na bango na nini, tia komobunda malembe malembe, akomozonga na domaine wana Nzambe abengaki ye. Mais stabilité eza esu ndenge ezalaki te. Abi mama, si c'était à recommencer, soki batuna ye nga, nakokaki jamais kondima ke nabala mobali sous ya condition wana. Koloba vérité, eza nga nde na décide nandima navanda na mobali na façon wana. Mais mobali ando okosa ngaki aza na vie ya bien, ana mosala, makambo tumelaki. Okuta afandaka na ndako ya bato, na mwa chambre moko ya mokie. Ndako wana moya kobouger eza te, eloko te. Lukela biso baconflit ntina bando obunda na nde obunda. Naye koyekola langue, naye koyeba mosala, naye komona mwa mosala ekoma kosunga moke moke. Namilesaka ti ndenge ozomona bo, namilesaka, namilatisaka nga moko. Mobali akosa ngai. Bandeko, nakosuka na masolo eza tellement ebele. Obala na yo, bandeko oyo boya libala, nayebisaka bino, bamabala diaspora, bokeba. Mabala diaspora eza na baréalité ebele. Zwa temps avant ndima kobala motu mpo ofaa na ye. Tunaka, luka barecherche, solola na Nzambe afongola yo. Libala ya contrat, kokota yango misu bakanga te. Fongola misu, tuna baquestion, luka oyeba, lobisa motu. S'il faut même voyager pour aller là-bas, kende nanu avant ozwa engagement, ocomprendre. Moi, je vous dis, hein, eza vérité. Bato mingi basimi maboko na motu boye, bazolela. Mpo na nini? Babali bata lokuta. Mobali amoni ke mwasi oyo aza na niveau na nga te, mwasi oyo amoni ke mobali oyo aza na niveau na nga te. Bandi okosa, obota bana ebele. Yo mwasi oyo okosi mobali ke oza no na mwana moko ube oza no na mwana, obala na yo. Yo mama oyo obala, mais loko omoni ke mobali auti Poto, okosi kobala te, okende otika bana so kote nini, obimi ke na ovanda apa na bino tusaka mpo babengi so na Poto. Il faut dire la vérité. Bato mingi babali mpe basi ya bato, eh? Ozoyeba te, mais mwasi obali oyo, mwasi ya motu temo ozala no na mboka wana te, oyebi te yango. Babi mai ekufela mbwa, mopaya moto azomela. Tozalaka na vérité, totunaka baquestion. O coup de foudre, coup de foudre, sans mwasi oyo na kovivre te. Moko odécouvrir bamakambo, coup de foudre wana ekosila, miso ekozonga ngala ngala ngala, okoma otala, ocomprendre e te. Soki nayebaka, na lingai nandima na nga te. Coup de foudre wana, yaya, eyaka nango lokuta, eyaka motema ezobeta. Nde tomona oke magasin, omoni montre kitoko, motema ekomobeta. Ndenge mpe omoni mutu, motema ebeti. Après osila nango, ekóma nango normal. Mais ne prenez pas de décision sur base de ça. Ya sika ekómaka nango ya kala. So ekómi ya kala, ya mabe, kala moko ya bien, tokosambwa. Yaya, tofongolaka miso. Eza makambo mabala, eza likambo ya kosakana nango te. Libala basakanaka nango te, eza vie na yo nde moto eza en jeu. Bata lokuta bakozalaka kaka, mais biso nde baoyo tozokende kokotaka na kati ya makambo, tozalaka mayele mpe miso makasi, mpo tokosisa bata lokuta te, tokosisa bata mabe te. Mais bata bien oyo baya na volonté pene ya mabala yango ya solo, bovérifiaka, botunaka, botangaka bacontrat avant ya kokotaka. Bon, omoni clair te, yaya, boya. Omoni clair te, tuna, balakisa yo. Bato mosusu oyo kobala, okoki kobala moto omona na carte d'identité na ye te. Oh yaya, nzoka nkombo apesa oyo ya lokuta, ye aza na nkombo mosusu, aotambola na nkombo mosusu, azoluka azwa o mokanda. Mais yo ozoyeba te ke balingi bazwa o mokanda. Akodéclarer kaka mwana soi disant kaka papa, nzoka nde azodéclarer mpo azwela ngo mokanda. Mais balobaka ti balobaka. Ah, nga na